Votre animation, les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, en agence 16. J'étais à Mila, Bazaboka, Desa, Coca-Cola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. Mm. 16. Guitare électrique na guitare acoustique, différence nango eza d'abord na douceur na ya son. Acoustique, ntango ozoyoka yango, ça là vous sentez que il y a une musique douce par rapport que soki qui mais c'est pas seulement que guitare acoustique kaka nde eza na musique douce te, même ya électrique mpe okobeta yango d'une manière acoustique. Vous savez, ça fait un bon bail que président ba travailler soit en collaboration na Nord Tshimanga te, hein. Donc voilà, bon, il y a des raisons oyo eza ke ye moko Tshimanga yebi acoustique bato. Oui, toyebi ba vieux beaucoup basala mwa ba acoustique eleka, mais ye ka ntango azoki dena ya acoustique, omoni ndenge monde ekomi. Donc nazwi so acoustique ekomi neti donc hymne national, artiste tout omoluka asala acoustique. Sikoyo yango ya lokwa balandi biso na acoustique abule. Bon, voilà, na kocroiser les bras te, ake sikoyo na monde ya grand piano. Oyo bayoji, hein? Donc nde abodo se na nga ti likolo, yoji na yoji na yoji. Donc namoni mbala moko grand prêtre Papisia na industriel, hein? Mon vieux Papisia na industriel, grand prêtre. Donc vieux kaka nde tolobaki ke masono ekotikala masono. Benda ko papa, benda ya ma miziki, bebina nde, yemba nde, beta. Nga mpe nabakisi lata mpe, parce que voilà, ça c'est selon moi. Maintenant lata mpe deux fois te. Donc ntina bakepi, donc yoji. Donc na miniti oyo na pré mpe nobenganga monsieur Yoji. Accord mineur eza accord ya 1 ton et demi. Donc toi na ton 1 1, c'est-à-dire oyo, par exemple un d'autres ozomona. Donc entre do na ré, do entre do ré, hein, suivi ya ré dièse, dièse oyo aza un ton et demi. Moni mpe ke grand soliste, bakumisaka ye grand soliste, mais benga ye na tuna ye: papa, biloko ozobeta eza babiloko nini? Et puis oza koutiliser bamode yango ndenge nini? Oza na gamme nini? Voilà, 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 balandi ya Info 16, nakanisa bomoni déjà na kati ya plateau na ngai nazali na Charlie Solo. Charlie Solo, le soliste du moment, soliste moko oyo boyebi ya Ferre Gola, chair de poule, le padre. Na ye tokoyeba kosolola, tokoyeba kodévelopper makambo ya musique. Donc lelo eza kaka acoustique na acoustique, tokosolola na ye. Boyoki mpe mwa ndenge oniata nde baloba mpena la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Donc eza mpena son oyo toyoki déjà na ebandeli na biso, eza déjà agréable à l'oreille. Bonjour Charlie Solo. Ouais, bonjour tonton, tonton Mwinga. Donc Info 16 toujours na number one. Donc chaîne epesama mikolo. Donc bonjour, bonjour et puis bonjour na bamélomane na biso nyonso bazolanda de partout. Donc voilà, c'est l'inoxydable Charlie Solo. Donc voilà. Moko ya bino. Voilà Charlie Solo, ba œuvre ebele na marché, mais yo moko ozomonana te. Bato baleli, mais 16 bémission na bino acoustique na Charlie Solo dio wana esalaka mwa bien. Absence ebele boye, mpona nini? Bon, je crois que moni l'autre fois ntango nayaka, tosala baémission, ezalaki ba Charlie Solo joue ses idoles boye. Bon, sikoyo par rapport esengaki yoyebika musique ekendaka mpe na mwa stratégie. Donc il faut koyaka mpe na mwa eloko mwa sika na télé, puis quand les gens vont voir, bamoni que oui, par rapport ya oyo liasi basala, quand même amélioration ezali. Voilà, c'est à dire que moment oyo na bano mona te, ezalaki moment moko toyaki na baconfinement, yo yoyebi. Et puis ntango oye kosila, président Ferre Gola aye kozwa, aye kos'inspirer na balive acoustique wana, ti ndenge esalaki mambo na tout yango ezwi batemps. Et maintenant le moment est là na cadre ke esengi maintenant na ba lisusu na tellement na banda masolo awa epa na yo, masolo ya baidole, ya banini, ya banini. Bon, maintenant soki esenga, il fallait maintenant naya lelo comme ça tobeta maintenant lisolo ya acoustique, parce que na minute oyo acoustique, laisse tomber. Voilà, oyebi ke eloko esalaka mwa bien, namonaka bozalaka na mwa vitesse moko avant mpo na mambo acoustique mpena. Toloba na minute oyo ya pa match, bato baotala Regarde moi, na Regarde moi wana, po musique na biso tomesana déjà bandombolo, mwa barap ekotaki, mwa baafrobeat, mais nde nini bino bos'inspirer mbala moko kaka faut acoustique, acoustique kaka, mpona nini? Ouais, bon, acoustique, d'abord, je salue mon boss, mon patron, Ferre Gola, le leader des Anglais saillants. Donc, Zaki, idée, qui construit pas na moko. Biso so tozalaka, c'est-à-dire ba metteur en scène. Donc, bato ba ko quoi accomplir le quoi pour que ça la et ça sur le plan live. Mais l'idée, c'est lui-même, l'homme de la sonnante trébuchante, Ferre Gola. Donc, il y a mon idée à s'inspirer par rapport à la confinement. Qu'est-ce que je peux faire pour mes mélomanes ba consommer du moins même na niveau ba parler malgré le confinement? Voilà, et c'est pour ça que et c'est qu'il fallait tout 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 bêta, ça dit que tout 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 ça là live. Voilà, et puis voilà, lelo Dieu grand qui est retombé dans, donc barré likolo quoi. Donc pour moi et pour nous, c'est une fierté. Voilà, donc c'est un peu ça. Biso toyebi bino, boza bato ya odemba odemba, et puis bayebaki bino kaka neti nga na bando oyoka trop ke no bino trop monotonie, bobetaka kaka eloko moko. Nayebi te, beko wana ebanda okomela bino mpe? Ouais, mais sauf que bon, biso eza monotonie, mais sauf que eza eza nde style na biso, on comprend. Donc nous sommes pas là qu'à reproduire de mêmes histoires, mais eza qui mosusu style na biso nde yango wana. Biso tokenda mingi na odemba. Donc monde, il y a vrai Franco, il y avait Franco quoi, il y avait Franco, voilà. Donc il y avait le défunt Franco de Miamor, na PSP mwana ye mbote, mon vieux mongo. Donc voilà, biso to to s'inspire mingi bakote wana quoi. Donc yango mpenza wana. Voilà, mais na mambo acoustique, toyebaka kaka Olivier Chimanga, po ekomaka Olivier Chimanga kata kata, Olivier Chimanga boye ezongisa boye, mais tocomprendre te, ekomi on dirait yo moko os'approprie na makambo oyo Olivier bando osala, os'approprie nango. Eza nini? Bobebani na Olivier ou bien eza nini? Non, mais vous savez, ça fait un bon bail que président va travailler en collaboration avec Olivier Chimanga. Hein? Donc voilà. Bon, il y a des raisons, il y a qui et puis voilà. Là, là, j'entre pas là parce que qu'est-ce qui s'est passé. Mais ce qui est vrai, collaboration, on a dit kala, ils assisté. Alors, il fallait maintenant que auto soit ba charge parce que voilà. Parce que quand la guitariste, ça fait, il faut la na compétence, on a puis la capacité, on a ya ko ça là peut-être plus par rapport à moto une carrière. C'est vrai que oui, Olivier Chimanga, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup, c'est un professionnel, c'est vraiment un génie. Ça, c'est vrai. C'est vraiment la qualité na ye wana, vraiment na Congo oyo ye pas na esika na ye. Voilà, école na ye peut s'imposer déjà. Aza moto oyo na respectaka ye parce que ntango biso toyaki sera sens interdit. Il y avait personne. Ye nde banda na président Ferre Gola sens interdit. Hein, parce que il faut qu'on reconnaisse la vraie valeur. L'ingratitude est na tina te. Vous savez, donc c'est maintenant qu'il faut éclaircir l'opinion par rapport à ndenge masolo ezalelaki et na nde mpe biso toyaki. C'est-à-dire que Olivier Chimanga banda na président Ferre Gola na sens interdit, nde basala bomona tina ebima. Déjà style wana déjà, hein, et Et s'imposaki déjà. Mais ntango mpe biso toye, c'est-à-dire que toza obligé ya kointerpréter nano, ya kotravailler, ya koyekola style wana, et par après on se comprend. Voilà, donc nayaki na makolo ya Olivier Tshimanga oyo atikaki, et puis par après nga moko mpe na s'imposer. Yango moni lelo ya acoustique, donc voilà, rien à dire quoi. Voilà, malgré nde bokimeli biso na baacoustique wana, mpo nayebi te, mais bato bayebisi ngai, il paraîtrait que acoustique eza mwa pasi, mwa makasi par rapport ya nde tobetaka betaka na biso. Mais avant na intervenir na question mosusu, est ce que tokoki koyoka nanu mwa ndambo acoustique oyo ya sika te, mwa ndambo kaka, mwa couleur nango? Oh ouais, sentiment dina chef. Ah mais voilà, dommage que guitare ebetaki te. Ezalaki président omoni yango, nayebisa bato ke Ferre Gola aza innovateur. Acoustique bato, oui, toyebi bavieux bokulu basala mwa baacoustique eleka, mais ye ka ntango azwaki idée wana ya acoustique, omoni ndenge monde ekomi. Donc nazwi so acoustique ekomi neti donc hymne national, artiste to omoluka asala acoustique. Sikoyo yango ya lokwa balandi biso na acoustique abule. Bon voilà, na kocroiser les bras te, ake sikoyo na monde ya grand piano. Santima wana guitare ebeti nango te, kaka grand piano kaka. Kaka grand piano. So olandi mpe grand piano, moto babeti yango mondele, c'est-à-dire que eza featuring moko esalemi entre président Ferre Gola na bagospel wana ya banani, c'est-à-dire voilà, bino momoni kaka do. Mais je crois que epesi mpe couleur mosusu. Là il y a pas de guitare, donc eza kaka juste grand piano et puis il a posé voix na ye. Si ozelaka komona susu baartiste ebele baolanda ngo. Oh, ezalaki liboso acoustique oyo, acoustique balandi ti. Non, je sais que na minute oyo oza au courant que artiste congolais nyonso surtout asala acoustique na ndenge ndenge na ye, mais moto apesaki ngo impulsion na ntango toki na confinement, c'est l'artiste Ferre Gola. Parce que lelo mpe kaka ndenge kaka ake kaka suna bamondo na basantima dina chef, omoni ezalaka ye na grand piano mondele moko obeta wana. Zelo omona mpe baorchestre mosusu, badia mosusu baolanda yango. Donc c'est pour leur faire voir que Ferre Gola aza très haut quoi. Donc aza vraiment très haut, voix na ye eza te na Congo awa. Donc je crois oyo ekoya kocontrer peut-être que tozela na bafuture génération mpo ebotama. Mais sur le plan cartographique ya musique congolaise maintenant, eza na mutu te, c'est-à-dire que eza voix wana nanu ebotami te. Ndenge babina file babimi bamaterazi wana, bango to wana. Ouais, mon frère Bina Filé, d'ailleurs, je l'ai salué puis en passant, oui, et ça, c'est un frère que j'aime beaucoup, nayoka ye. Non, il y a un esika na ye. Vous savez, un esika na ye. Nga, moi je parle de Ferre Gola. Qualité ya voix ya Ferre Gola, c'est-à-dire mutu, voix na Congo, elenge ya voix wana nano ebima te, c'est-à-dire mibale nango. Hein, que tant mosusu voix mosusu ye tongo yoka ke eh netika te. Ekoyaka peut-être na ba future génération ekoyaka, mais pour l'instant rien. Donc aza na ye moko quoi. Donc c'est un peu ça. Voilà, sikoyo na clip moko totala ya acoustique na acoustique, yo ovandi, Makauza avandi, boni ata et puis boro wana ezolobisa bato. Ouais, clip pour nous rectifier parce que vous savez, la télé, c'est la vérité. Ezaki Marc House, Ezaki Mabouma, Massa Moussa bassiste. Ouais, ce jour-là, Marc House avait Ezaki un peu moi na ba nini, hein, donc voilà, Ezaki nga na Mabouma, il a tout ça il a président Ferre Gola, voilà. Donc à tout à l'heure pena osala mo extrait wana ndenge ezalaka. Marge nayemba pena te, nayemba te memba. Esala bien toyoka ngo donc avant tokota oyo oyo. Ezalaki susu banzembo nini tobetaki wana? Ai, ezalaki banzembo toterore obogela mo nzembo nini, bon. Te na guitare no. Nakoyemba nzembo na eza bien, nga nayembaka nanga te. Nakoyembaka nzembo oyo eza bien. Oyeba nzembo yango? Ouais, toke. Bon, si c'est nakoya kosede vida ngai nakufa napimbwa neti angelu adie tikala te soki orevote tezocingalanga nakoya kosede vida ngai nakufa napimbwa neti angelu adie natikala te soki orevolte tezotimbalanga. Si si, donc je sais que bato baza kosepela na bapale namoni. Nayebi te, parce que mamango vraiment ekendaka na bilamba, na miziki, na guitare, na motu. Nayebi te vraiment na minute oyo caméra akobendanga, parce que nakoti na mpe mamango eloba vie nanga souve. Oyo bayoji. Donc nde abodo se nanga ti likolo, yoji na yoji na yoji. Donc namoni mbala moko grand prêtre Papi Siana industriel, hein? Mon vieux Papi Siana industriel, grand prêtre. Donc vieux kaka nde tolobaki ke masono ekotikala masono. Benda ko papa, benda ya ma miziki, bina nde, yemba nde, beta. Nga mpe nabakisi lata mpe, parce que voilà, ça c'est selon moi. Maintenant lata mpe deux fois te. Donc ntina bakepi, donc yoji. Donc na minute oyo na pré mpe nobenganga monsieur Yoji. Mais papa, mais na minute oyo donc komeka te mpo catalogue yali awa. Donc Papi Sen industriel, grand prêtre, namoni mpe Maze, maman Marceline Kombi. Je sais mère quand nde tosololaki, quand nde tosololaki. Donc je sais que na minute oyo naza déjà garçon lix quoi, garçon yoji. Zela na oyo lakso na parfum yoji awa. Donc parfum yoji mpe koya omona. Donc en tout cas, des fois te, vraiment maman Marceline Mazé, donc depuis Londres, il y a papa na biso grand prêtre Papi Sian industriel, hein, mon vieux. Makambo ya carré, amour infini ezoya, vie ozala décidé. Donc je sais que na nsima na ye mpe namoni Miguel, donc Miguel Simon. Namoni vraiment Miguel Simon, papa na Samantha, hein? Donc Miguel Simon yo yebi, donc jeza kitoko. Voilà, tobeta nano lisolo. Différence nini ezalaka entre acoustique, hein, na électrique? Po biso to totalaka boye, totalaka kaka: oh non, lelo baobeta guitare enani, concert acoustique. Mais pourquoi pas bobeta mpe concert électrique? Oui, d'abord différence ebayi nano na baguitare yango moko nano. Soki nalobi bino nazwa guitare électrique na mutuka naya nango awa, okomonaka différence ezali, c'est-à-dire que okomonaka différence ezali. Ye aza basala ye neti mwa, c'est-à-dire que forme na ye basalela ye, abetaka d'une manière sèche, okoki mpe koamplifie. Bon, déjà tout ça, il parle quand on parle de l'acoustique, déjà acoustique eza musique oyo ya déjà ya douceur. Ozomona, donc musique comment dirais-je, guitare électrique na guitare acoustique, différence nango eza d'abord na douceur na ya son. Acoustique, ntango ozoyoka yango, là vous sentez que il y a une musique douce par rapport que soki mais c'est pas seulement que guitare acoustique kaka nde eza na musique douce te. Même ya électrique mpe okobeta yango d'une manière acoustique. Eza nango électrique, mais obeti yango d'une manière acoustique, c'est-à-dire obeti yango na douceur, okiti baampli na yo, bavolume ekomi mpena normal, hein. Ouais, mais sikoyo ye aza déjà acoustique parce que basala ye déjà na son wana. Est-ce que ozo comprendre nga? Voilà, donc c'est pourquoi lelo ekomi acoustique. Acoustique tout court eza musique moko eza ya douceur. So tobi tobeta concert acoustique awa, même papa ndenge atelemi kuna oyo bato, c'est-à-dire que eza eloko oyo soki tobandi kobeta yango ekodérange te. Mais par rapport ke soki tolobi totya maintenant ndenge ezala baniki biloko baélectrique, baguitare live, totie baeffet awa, osandi ke soki tobandi awa, même ti kuna baoyoka bato baotona. Sikoyo et non concert électrique? Bon, pourquoi concert acoustique? Donc concert acoustique, so omoni ke tosala concert acoustique, donc eza concert moko boye oyo ekozala mpe biloko oyo intervenaka na live, hein? Ekozala mpe mingi réduite quoi. Donc osanti kaka mingimingi présence, langage mingi ezala ya guitare oyo. Ozomprendre par exemple, Neti oyebi nzembo oyo. Oyoki neti bon, osentir mpe nini? Non, apparemment makelele eza te. Voilà, c'est à dire qu'il y a pas de bruit et puis langage mingi oyo ezoyoka na musique nyonso eza mingimingi langage ya guitare acoustique. Ozomprendre, eza guitare mo boye, même soki obeta yango boye boye na obeta yango seke, mais ntango ozoyoka yango, sentir mwa elengi mo boye na matoi. Il y a pas trop de bruit et puis ozotonda et puis voilà. Donc eza na mwa façon moko boye mondele asalela yango. Donc voilà. Sikoyo ntango bobandi kobeta baconcert acoustique, acoustique, siko awa nayoki ke babeti kaka Regarde moi olobi featuring ya mindele wana, baobeta wana eza nini? Clavier violent, babenga yango nini? Eza grand piano wana, babenga yango grand piano. Voilà. Sikoyo baconcert mpe concert grand piano ekoya ou bien ndenge nini? Bon, kasi c'est-à-dire que vous savez, biso baartiste, faut tozalaka wana souvent mpona innovation. C'est-à-dire faut koyaka na babiloko ya sika. Omonaki émission tosala, nga na yo, ekokani te na baémission tosalasala. Là on parlait des idoles, mais oyo ozosanti ke toko, c'est-à-dire que toza basé mingi na matière moko boye e motu oyo mpo aza mayele akotire les sons par rapport ya oyo, parce que eza neti nazopesa mwa cours moko boye. C'est un peu ça. Sikoyo grand piano wana, Ouais, c'est-à-dire bokoki oyemba nango mpe banzembo nyonso bobeta? Oui, grand piano eza instrument ndenge guitare ezali, ndenge drum ezali. C'est-à-dire que eza maintenant esprit moko boye président Ferre Gola aye nango ya sika. Donc ekoma mpe concert grand piano, ozocomprendre? C'est-à-dire que basili ya banzembo, Sentiment dinage, drum ebeti te, mbunda ebeti te. Donc eza kaka ye na grand piano wana. Donc eza déjà couleur moko boye ya sika na innovation moko boye. Ekóma mpe ke non, ntango sikoyo ekezwa ampleur, ekóma ke sikoyo batisisa mosusu mpe bakoya yango ke ekómi kaka grand piano. Donc c'est-à-dire ke bato mpe bakoti na salle, toki biso totala concert. Lelo président Ferre Gola awabeta concert na ville, mais concert wana ezala concert grand piano. Donc ezala kaka ye na grand piano. Sikoyo abandi koyemba lokwa neti baakapela, kasi baconcert mingimingi ebetamaka na bapoto, na bafestival yango wana ti. Hein? Oh non, bafestival mo bani ya baganaye bakendaki place. Bon, bavie na biso Lokwa Kanza. Lokwa Kanza sikoyo abetaka, sadi ke ye na guitare na ye, ye abetaka griot entre ye na acoustique. Maintenant sikoyo président Ferre Gola aye neti na ligne mo boye, ye azoyemba na grand piano. Eza déjà du nouveau oyo ntango mpe ekezwa place nango au fur et à mesure, ekoma no concert grand piano. Ouais. Mais sikoyo nasalaki constat moko avant tobanda émission na biso. Obimisi telefone, ozosala balance ya guitare na telefone. Eza technologie oyo yo oinvente ou bien application yo oinvente ou bien bato nyonso bala nango? Mpo nga nayebi so na ye na répétition ya bato ebele, omonaka guitare baokangakanga yango, baosimbasimba yango mpe voilà. Sikoyo yo, eza application ocréé to nini? Non, vous savez, le monde évolue. Apparemment, le lot, dans le 4e siècle, 21e siècle. Ouais, donc c'est pas facile. Au monde, mamozo changé. Hein? Guitare, guitare, bah, des sur la. Ndela, c'est la accordaire. Accordaire digital. Vous avez non? Au lieu que parce que tout pour yoga, mais tant corde ekomi bien te na note. Mais moyennant accordaire, accordaire azo précision mpena justesse ya singa. Soki akomi te, akomi te. So mpe tikali moke po ekoma ye akolakisa awa, parce que litoyi oza moto, ntango mosusu donc olie no bien te ou bien tension no eza bien te, écoute no ezala ntango mosusu mpenza bien te. Moko mpe oti ozwa mwa niongo mo etiaki yo makelele banini. Musique mpe mingi ya kala, lokola banosala mingi baccordaire te, okosentir ke mwa banzembo mosusu akalakalala, osentir ke badésaccord ya mike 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 mike. Mais lelo peut-être gloire kaka die na technologie oza lelo facilement, moyennant téléphone na ngai, nakoprogramme ka accordaire et puis na régler guitare na nga sans problème. Et puis ntango nakobeta, omoni eza juste. So baningano babeta mpe guitare, baguitariste mosusu baza nango bien, yo moko kaka ndenge ezalaka kaka baninga baa na bango nango te, moye mpo osunga bango eza mpe te? Non, maintenant là, ça dépend à chaque guitariste. Nga na guitariste professionnel. Hein? Nga na zwi nango bacours mambo. C'est-à-dire na différent na moto balakisi guitare na nzela. Non. Moi je l'ai appris na ba ressortissant ya ina. Bato basala ba centre na cité et nga na kota ba centre wana. Na sala 18 mois. C'est-à-dire que je connais la guitare d'une manière théoriquement et pratiquement. Donc nayebi makambo nazobeta. Quand c'est fa majeur, pourquoi accord wana tobenga yango fa majeur? Ah, donc na kati ya fa ya na accord moko ekoti majeur. Majeur eza nini? Majeur eza accord ya un ton. Ozocomprendre? Mineur ezalaka nini? Poani accord bo poani, par exemple tokokoloba fa mineur, eloni esalaka epe koma mineur wana. C'est-à-dire que eza na un ton et demi. C'est-à-dire eza na accord moko eza na un ton et demi oyo esinsere wana, yango tomobi yango fa mineur. Ozo comprendre? Et majeur, pourquoi majeur? Majeur parce que eza na un ton, c'est-à-dire un ton moko eza wana na nini oyo ekoti na fa, yango ekomi fa majeur. Ntango ozoloba baton wana, ezotia vertige na bapalais, donc bato bakokomprendre te ton wana. Tongo eza nini? Ya libanga eza nini? Donc c'est-à-dire eza ton, omoni ndenge totwalaka boye. Explique yango bien na guitare mpo bato bacomprendre bien. Accord mineur eza accord ya un ton et demi, donc toi na ton 1 1, c'est-à-dire oyo, par exemple, un d'autres ozomona. Donc entre do na ré, do entre do ré, hein, suivi ya ré dièse, dièse oyo aza un ton et demi, ozomprendre? Donc yango tobenga yango neti soki tolobi par exemple tozoza na gamme ya do awa, hein? So topesi un ton na ye et demi, akomi neti ré dièse mineur, ozomona? Donc c'est un peu ça. Sikoyo zeze, ntango bo a supposons ozo koimprovise, bozo koimprovise, bobandaka na note nini mpo omeka koimprovise yo moko? Bon, improvisation, d'abord faut qu'on se rendre compte ya gamme ozali comprendre. Toza na bagamme ebele, toza na bagamme mineure, toza na bagamme pentatonique, toza na bapentatonique majeur, pentatonique mineure. Ntango oloba pentatonique, bon, au moins na paler mo boye bato bamona yango mwa ndenge gamme pentatonique. Pentatonique eza gamme moko ebetamaka na chaque degré tozalaka na besoin ya 5 notes. Bon, moi je crois que pour ne pas anticiper des histoires, lokwa tosola na sujet na biso acoustique prochainement. Prochainement tokoya tokofongola, oui, eza mpe, mais na comprendre que eza mpe eloko moko ekoki koédifie bato. C'est à dire que eza moins important parce que baguitariste lelo ya ebele oyo baza ya loyenge guitare yango. Omoni mpe ke grand soliste, bakumisaka ye grand soliste, mais benga ye na tuna ye: "Papa, biloko ozobeta eza babiloko nini? Et puis ozo koutiliser bamode yango ndenge nini? Oza na gamme nini?" Te, so nalukaka yo, so nameka kokata bandeko, so nalukaka Charlie mpo toyebani mpe na baguitariste ebele, so nabengi ye: "Ndeko na ngai, yaka ya koexpliquer ngai biloko wana." Ah, 16 na tan te, na comprendre kaka ke makambo yango na koloba, peut-être ye ayebi kaka na quartier balakisi tatatatatata, esili. Sikoyo ngai nake kaka na clavier wana, obenga yango nini? Grand piano. Grand piano, voilà. Na grand piano ya, est-ce que ya moyen ya kosangisa grand piano na baguitare acoustique ebeta ensemble, mais na nzembo déjà oyo grand piano aebeta? Oui, eza nango possible, kasi eza nyonso ezaka bainstrument ti eza bainstrument. Non, sikoyo ekodiese te, parce que guitare, grand piano eza instrument lokola guitare. Ntango ekobeta, ekoproduire son ndenge mpe kaka guitare ezobeta, mais sauf que par rapport ya couleur ndenge président Ferre alingelaki, esengaki kaka fallait grand piano abeta ya pamba. Est ce que ozo, donc ozo comprendre nga? Tout comme peut-être toyebi te, prochainement, bon, nakopesa neti idée. Oyebi instrument moko babeti te, taka boye na maboko, comment ça s'appelle ça? Likembe. Likembe, hein? Par exemple, si s'avère que leader moko passe à s'inspirer na ye ke bon, album na ngai ya tour oyo nakosala ata mosusu trois nzembo, nakoyemba kaka na likembe kaka wana ya pamba na moto ya ngongi. Omoni moto ya ngongi, kankaka kankaka, ngongi ebeta ndenge wana. Soki moto wana likembe abandi kobeta misiki moko boye, eke moto abandi koyemba, omoni te ke par rapport ya oyo ezalaka epesa couleur moko boye? Mais c'est comme si Wera asala yango déjà. Wera asala yango na pecho oyo abetaka babiloko wana, banzembo ya kala. Ouais, bon, j'avais suivi pour ne pas être ingrat, namona image wana, mais ça n'a pas été nini, likembe wana te. Ya beta wana baguitare, vous savez, les baguitare moko tobanda kofabrika ntango toyaki bana mike. Hein, otie basinga moko boye balobela yango bambisi na nini, hein, hein, voilà, baMaurice, baguitare mwana osala ya manzanza boye. Voilà, c'est ce que c'est petit wana azwaki. Sikoyo ye asali yango d'une manière, atie mwa libaya, atie mwa nini, ye abeta. Mais bon, ezaka par exemple ba bamai mo bah, c'est-à-dire que moi lolenge moko boye par rapport ya oyo esi ezala. Donc je crois que ocomprendre siko place nga nazali. Voilà. Est ce que tokoki koyoka eloko moko ya acoustique? Ngai nazolinga tokwea nde na acoustique oyo ya mikolo oyo, mpo eloko ezo ezotya makelele eza ya mikolo oyo. Bosangisi sangisi baplan. Oyo Ferre ayembi nga voix wana na nango te, mais oko aider biso nanu omeka ko décortiquer yango, ozwi mwa ndambu ndambu mpo bato bayoka, mpo émission na biso eza mingi basé na acoustique. Bon, je sais pas, wana prochainement nakobongama bien, nakanga banzembo yango bien na motu. Mais maintenant, ntango mosusu nakobeta esprit ya nzembo nanga mpe ezoya Amour infini, ezobetama mpe d'une manière acoustique, hein? Ah mais oui, mpo na nini te? Soki osimisi kwaka na grand prêtre, hein, na kati ya ville ya Grenoble wana, namoni Lasconi Mbunza, le Mbunzanier, papa yoyebi. Et je vois aussi mon vieux Papi Kous le sage, le nouveau riche, toujours maman Ida et Nata na pointe, hein? Ye mikolo napesi kombo Mama Zaru po ye deux fois te nakoti so contact wana komona. Donc namoni mpe mon vieux Bivens Kous. Donc voilà, par exemple neti Papisiana industriel, Papa Yoshi. Dans l'amour, c'est faire reproche, car des amours, les akatrani, police, mpona yoka shiko osimisi à votre soif simisi na taneli yo il faut que sosiko osimisi ya Nadege. Infiniment molimo ya shiko simisi na motema na nazonanga na nzete ninane mpona monamo ezongana nefiskata lumière ya epela mwina loboko ayebi deja direction monoko po bolingo oyo sikre eleki mongo beba fili ya kotiameli ntina siffle. Je pleure de joie dans mon cœur, l'amour s'installe tel préfet ya bonheur situation pesi ngai ngano alula mai ndenge ngupe alela mai ekoki te na bolingo napesi yo. Comment ebandi awa? Esalaka ngai lokola nazoyeba te ebi na sanza jiko nakomaka neti kiole, nakomaka lokola moto abungisi tonga ya yo emamelelele bolingo nanga shikosimisi ashikotaka ngai na fimbo na ye ya sentiment olingi kutu ete efiekola yango na basusu nazela bolingo na ngai junior emamelelele bolingo na ngai shikosimisi ashikotaka ngai na fimbo na ye ya sentiment alingi kutu ete efiekola yango na basusu nazela bolingo na ngai junior emungu. Ouais, Junior Emungu, Junior Emungu, papa, tala esika touti. Junior Emungu, butu eyindi, tala esika touti, yanga ndeko Junior Emungu depuis Londres, grand prêtre. Donc ye aza ye moto azwaki cœur, hein? Cœur ya Amour infini. Donc voilà, Junior Emungu, le garçon noble, valable. Yo yebi esika touti, papa, na oloba mingi te. Donc naseki eloko moko, tala esika touti. Donc voilà, omoni ke ntango nazobeta ozokoka mwa douceur. Très bien. Eh, nayemba nanga mpe mwa bien, mais ah, lobi na nazalaki quelque part mwa whisky veut dire ebominga mabe vraiment. Eh, vraiment bamélomane vraiment ndenge Voilà, bandeko, mwa voix eza kobeba, babiso mpe koyemba mobulu oyo moyen te. Prochainement nakotala vraiment nakoyela bango masa na ngai nani Rise, comme ça akoéclaircir bango bien bien, puis voilà, eza bien. Voilà. Mais juste ezaka to remplir la formalité par rapport à ce qui a été, il y a ce qui s'est passé na concert na live acoustique, et puis voilà, fallait mpe kopesa extrait moke ya nzembo parce que yebebi kaka. Donc faut déjà ndenge ezwamaka avant, et puis ntango yango ebima, voilà, donc c'est un peu ça. Voilà, tozokende na biso presque na suka ya lisolo na biso. Omoni ke lelo kutu tokoti déjà matière oyo fallait to aborder na mikolo ezali koya, mais tozalaki obligé ya kokota déjà mwa ndambo wana. Mais avant tokende na biso koclôturer, acoustique wana, ntango boobeta, eza mpe na moyen ya koinviter neti kaka nde bosalaki bagospel ya poto, mais sikoyo bagospel ya Kine, mais baya mpe baaccompagne bino na grand piano, voilà, grand piano na bino wana? Oui, mais omoni nyonso eza nango faisable. Omoni tout eza nango faisable. C'est-à-dire que ezalaka ata mosusu concept oyo moto alingi pour l'instant, vous savez. Donc voilà. Mamutu nango tout comme mpe tokosala mpe kembo basala, tosali mpe gospel moko boye ya balikembe, kaka guitare kozala nango te, kaka biloko wana, likembe wana. Omonaka ntango ekobeta bongo, bato bayembi, ekopesa mpe couleur moko boye. Donc wana ezodépendre kaka na artiste ndenge ye alingeli. Donc c'est un peu ça. Voilà, Charlie Solo, tokomi pratiquement na suka ya lisolo na biso. Ekozala bien opesa bambote na bandeko oyo bazolanda biso. Nga napesi déjà Zowen Kiambi, mon ami, ya yo yango wana. Olukaki Charlie Solo, Charlie Solo ye yo. Frère Richard Madeka, ya yo yango wana. Mama Véronique Lenormand, mbote na yo yango wana. Topesi lisusu mbote na bandeko na biso oyo ya France, eh, bacombattant ya France, barésistant. Bolinga lisusu bacombattant te, barésistant ya France. Topesi bino mbote esika bozali. Voilà, Charlie Solo, mwa bambote ekozala bien, banimero mpe mpo bato batunaka me banimero Charlie, mpo nazwa Charlie esila esenga ndeni. Ouais, vraiment, donc ndenge eza wana, c'est Charlie Solo. Numéro ezali contact oyo toalinga bima na Amour Infini. WhatsApp nanga ezali 0, non, plus 243 9 72 19 59 79, plus 243 9 72 19 59 79. Wana okobenga ngai na WhatsApp, tout comme mpe na appel normal. Voilà. Sans plus tarder, kaka ndenge ezalaka, donc oyo nyonso tuna alobi, ntango mosusu ebeti bato mabaku, je m'excuse parce que l'erreur Moto oyo soki abeti libaku mpena na lisolo tosololi, loba fo azala ndoki, mpo namoni eloko ya mabe tosololi te. Do loba mpena molimo ya Satana moto ekambi ye. Nzambe, bon, oyo nyonso tu amoni ke ntango mosusu quelque part na déranger ye, bo excuse. Tozalaka bato oyo Nzambe asali. Vraiment, veut dire prochainement on saura comment tokoki koaméliorer. Mais sans plus tarder, napesi mbote na mama Patou Mombo, grand prêtre mère mama Patou Mombo FMI, donc na kati ya Lyon, mama na Tesia. Donc mama na Tesia, masolo na yo eza déjà carré. Napesi mbote na papa Rifin Zefu Poati. Napesi mbote na mon vieux, ah, do na minute oyo naza yoji na yoji, yoji na yoji, ah, bamvwati te di, ah, bamvwati te di. Mon vieux papi, c'est un industriel depuis Londres, hein? Namoni mama Marceline Kombi Maze. Donc vraiment, bobo la calme, je sais que masolo esili nano te, hein, mama Marceline, hein? Mama oyo adégageaka solo ya mystique, so ofandi na ye, donc so ofandi na ye, ocomprendre te, mais poto ekiti wa bendeni, solo ya mbwa, donc solo ya parfum moko impossible. Maze yo oyebi, grand prêtre mère ya papa na ngai papi sian industriel. Napesi mbote na Ambrosio le pétrolier, Ambrosio, Ambrosio le pétrolier, tonton fo kita apesi rie. Napesi mbote na Lasconi Mbunza. Napesi mbote na mon vieux papi Koussou le sage. Et pourquoi pas, non, papi Koussou le sage ya mama ya Ida Enata. Et puis napesi mbote na mon vieux Jean-Claude Songola, hein? Mon vieux Jean-Claude Songola ya mama Nathalie Masese. Donc napesi mpe mbote na Jonas Star Dakarga depuis Finlande, sans oublier Supop Swami ya Glody Mbala, mon ami privé Supop Swami ya yo yebi bacoaching na biso. Donc jeza calme. Napesi mbote na mon vieux Jancy Zola, le patron Jancy Zola. Pourquoi pas mon vieux le boss Kundieko, donc le millionnaire ye pazali awa. Napesi mbote na Brandon, mon petit frère Brandon depuis Paris. En tout cas, merci pour l'effet nazwaki effet vraiment namonaki yango ya Brandon. Vraiment, je te salue. Mbote na le big boss, mon vieux Frank Musundi, hein? Chine kwenda vutuka. Napesi mbote na Alberto mokonzi ya Valence, Alberto mokonzi ya Valence. Namoni mpe Dadi Kapasa, hein? Donc Dadi Kapasa le gouverneur, donc ye nde moto akogouverner Valence wana minute oyo. Donc ye na Alberto mokonzi ya Valence, je sais pas soki okosaluer bango mpe na part na ngai. Te, mbote na bino, hein. Ah, je sais pas soki Alberto mokonzi ya Valence. Non, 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 Alberto Mbonza. Mokonzi ya Mbonza Valence nani? Alberto. Alberto mokonzi ya Valence, voilà. Eh, na Mbote Dadi yango wana. Kapasa, 16 donc, apesi yo yango wana. Dadi Kapasa babazaki Voilà, te soko mbote na bango ekomi déjà. Voilà. Dadi Kapasa mokonzi ya Valence. Donc kala pesi mbote na Dadi Kapasa, voilà, dialemba na yo wana. Mon vieux Bobo Noël Zanou, vieux, je sais que j'ai moi mikolo mais Bobo Noël Zanou, il est déjà il y a il y a déjà bambote ne Zanoti, Zanoti. Donc et puis pour finir, na pesi mbote na Trésor Mukwala quatre fois par an français, hein, Masalanga Ibendele toujours, mon vieux Daniel Kamalandwa, hein, depuis l'Angola, et puis Arthur Maseyo, mon vieux, il y a Lili Meita, na pesi mbote na Jolin Toko depuis péage, yem ta kangi mikolo Jolin Toko. Péage on a yé. Joli, Jolin Toko, joli, ouais. Et puis na pesi mbote na Rich Kanza, hein, Masalanga depuis mon ami d'enfance aussi, Rich Kanza, et Soupop Swami, hein. Le full boss. Voilà, tokomi pratiquement na suka to moi eloko moko po tokabwana esala bien bandeko botikala malamu bo continuer ko landa chaîne oyo Info 16 et puis na rappeler bino que 3W Info 16 ezongi site 3W point info seize point com. Bo s'abonner na Info 16 na chaîne na bino ya kitoko toyoka nanu eloko oyo. Alingi kutu te fekola yango na basusu. Nazela bolingo na ngai Junior Emungu. Emamelelele, bolingo na ngai shikosimisi. Ashikotaka ngai na fimbo na ye ya sentiment. Alingi kutu te fekola yango na basusu. Nazela bolingo na ngai Junior Emungu. Junior Emungu, le garçon valable. Hein, y a rien de royo donc depuis Londres, calme mes alliés quoi. Voici notre dimension, les Congolais, voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 16 millimètres. Papa, na Kevin, hein, agence 16, j'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 millimètres. 16, 16 millimètres. 16, 16 millimètres. 16, 16 millimètres. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage,